On se combat sur la colonne. On a bassi. Tala, sur la colonne. Non, quand il a bien mal écoutani, Zol écoutani, Miss écoutani, bon, on est sur quoi? Les catakata le boulot. À ce quoi balusa. À balusa. À boca. Balusa. Tala, n'abissio. Oh, mais attends, je sais, si vous avez le côté, on côté, on n'a pas de degré à sentiment. Non, il y a pas Jésus. Parce que l'enguana et les kinyoso. Eh, Tala, on va là, si bas. On va aller à mon bébé. La côte school. Et moi, c'est à Berra, si vous avez besoin de bimi, on se retrouve là. Et vous aussi, comme vous pouvez bien discuter la bonne. Voilà. Il y a bon ce que vous avez bimi à quel bana c'est quoi ndoki. C'est qu'il faut nous quand on t'a ça. Une famille meilleure moko. Vous besoin d'un sol en joto. Parce que non. On dit que mal mais besoin de côté. Ndiani soko. Ah, pas sola. On ne t'a pas l'ande on a été. Avec mon abalio, moi j'en bats la diversion en béto. Quand on a mobile tu. Facile banga partout. Mais les sommes les sokoana, on t'a sumba, on fait des caté kota. Les caté kota pour sentir la tendre la mobile de cas. Faut qu'il y ait une potion. Côté caté papa, faut que qu'il y ait la mobile. Papa, asa papa. Vous pouvez se faire les bolos copies maté. Puis là, conseil grâce au fait que nous avons basé. Vous pouvez se faire les bolos copies maté. À quel bande? Attends la règle si bas. Règle les années on maquille là. Est-ce que c'est ce que ça va? Non. Et quand règle tiens quand si bas c'est pas quoi. Faut qu'on sait ça comme bande. Na tibo yenyu la chini ya lisho. Pona yiko no bela mato ite, na yiko no bela jono te, na yiko no bela minu te. Mais na yiko no bela eloko esala kangana yo tombo ne loko. Eloko yango zanini ezane lisho ya Congo TV. Balobi ba chaîne nyonso kala mingi te, ezokoma ba chaîne ya moi. Chaîne ezotikala ya solo oyo bato bako banda kotala ezane lisho ya Congo TV. Lisho ya Congo TV. Lisho ya Congo TV, you want my chaîne. Lisho ya Congo TV, you want my image. Balobi image ya qualité, ba comédie ya qualité, ba divertissement ya qualité, ba information ya qualité. Balobi ya nani? Ya yeloko. Boss les plus génies de RDC. Moi na suka ya ba nyonso ya ba site marqué ya ba wa mikolo les hommes matate, o ya yezo mata. Balobi Romeo Kanoruye le boss Romeo Kanoruye. Moi asina na pepe ni minute. On dirait si comme moi il y a yo 13 000 alors oui bon s'abonner massivement dans le pays bon s'abonner très simple gratuitement la quatrième mission de Congo TV TV mais c'est Mboti la bala nyonso sur la chaîne internationale sur la Congo TV ya moboss Romeo Kanoruye na mona stamoni ba bimo sa pembe Princesse Nanite la patronne bi kamite ba sipusi ya kitoko ba bi lelo ka ba bi grâce bodo pesa ni kelenge si bon moni nga d'abord pour préparer d'abord pantalon na bino parce que ngana tele misaka na ningisa kaka. Ah oui, nebi qui passe si vous allez déjà pour ça va pantalon na bino parce que nebi que nous ma kata la bino écouter les parce que ngana na zama pesa kele baby lelo moi lelo non kata forme non longo la longa tina kali so pour mon abina baby bolo ya grâce balado nous allons futa et le baby dit kuka baby bola mafuta na bela mafuta ba te baratati baby faut ko yeba ka kopesa na mobali pour ça. Bande longa ya basi. Nga grâce ba yo za pour on se pelisa bino boyebi. Na pesa bino ba conseil ya bien pona mabana bino ebeba te. Ba ya il faut pe ko yeba ko sukola nzoto na yo mwana mwasi. Faut ko yeba ko sukola nzoto mwana mwasi. Itu ba baso ba minene ba yebi ko sukola ba nzoto ba ngote. Mabe msura misaba mabeli ya minene. Mombala kota bo solo. Mokim sa papa na ndakuti. Njali soko bo solo. Mapeka solo. Il faut qu'on y ait nettoyer nzoto na yo bien.
yaya batia pe citron pe na sukola pe mapeka citron ka citron pamba oyo ozonga onika peka onika otiki nzali soko ezala pe solo kitoko mbala biso nga koto kavibo ayoka bosolo mosisimbi mokimisi papa na ndako foko yeba kozala propre mbala kota ayoka mwa odeur moko ya kitoko opaloli mwa makunja bien sûr babiso balinga makunja abi capitaine Manjo José na kati ya Brazzaville ninga mingi mwasi naza na makunja mwasi makunja ata akoko dobe te ye alinga mi makunja na bapoalo wana ezala parce que emamona yango mosusu mpe alinga makunja te soki oyebi moto moto ekofana mbana fo kompeke non mbana nga alinga makunja mbana mosusu alinga makunja te soki fo orase yango bien orase mo baparfait ezalaka tellement surtout pour l'excellence solo ezalaka bien papa yakakota amopela ayoka mosolo kitoko il faut kopesaka posa mon papa Jérémy Kizaba il faut kopesaka posa te nga napesaka posa nayebi kende boza wana makatala mino ya kotelema nayebi mpona opesa bino posa lenga boza kai pa grapesa grâce balondo nga napia bandeko nanga conseil oyo akolingana nga te na mosala oyo me nga nalingana nga bino parce que nalingi bino bozala lokwa nga nalingi bino mobali bino bakeli banda te faut koyeba kodebe mobali faut kokomisa pe na place na ye faut koyebaka kosika mobali mabele oyo basalango mpona mobali omesi mpe mwana ekoke biso mwana ya omesi mwana otiki petike so mpona mabele mpona mobali mobali fa melaka mabele bien yo ozwa kaka okangi mabele osinga loka batikaka liburo mpona osimba okangi mabele te mabele tu mabele mpe na ronda mabele aka biso mabele ya mafuta oyo mama na ngai baya te barata nga basimbo mabele oasikomba so mbala likolo na yo baleo na ngai ya basi tala so mbala ya likolo na yo munoko bino bino mbala ekutani zolo ekutani miso ekutani mbongo ne sikoyo awa likatakata libolo asikoyo abalusa tala nayebisi yo mais ata jésus aye sikoyo kota lolo okota na ngai te pa degré ya sentiment wana nayoka po jésus te parce que lengi wana eleki nyonso tala mobali asimba maboko na ye mobele bakota sikoyo mwasisi abera sikoyo asiba so abimi amusoko kopela ebosiko mokobeli sikobela bongo tala ya bon sikoyo so mobali abimi ake libana se kwa ndoki seki fo luka otalisa famille be yo moko oboza na sola njoto parce que non otika mbali mabiso to akota nzali soko basola ndeta mobala ndeko na wate azaki mbonga bali yo ngaso mbala diversaire na mbeto akana na mobali te fasiba nga partout na lisoko wana otuna sumbaka ofe likate ekota nde ekota posatina tandela mobali kao faut que ba potion kotika te ka papa et maman ka non bisoko kosimba bisoko ya kitoko opena mobali ka eloba mwenda tika mimi nkabo naloza baje ndo na ngai ya basi faut koyeba kovandisa mobali na yo kimia soki mobali ake libanda seki eza yo moko mama yo moko lingi mobali akele libanda parce que nga sona na mobali na yo mobali ake libanda te basi na koyamba ye papa ye faut pe koyeba kolembela mobali papa asala papa mobali soki asengi libolo kopima te bapimela conseil grâce pe tuma nelonga ya basi mobali soki asengi libolo kopima ye te ake libanda te ata na règle siba règle eza niya na makila est-ce que soki saka non eka règle tieka basiba c'est pas faut qu'on s'ébisse à mobile oui et à bon on va me calmer faut qu'on y ait pas s'ébisse à mobile et maintenant c'est bâti na fond les babes les dessous tu es au côté na munoko na côté ça au solo na côté ça ma peka
nakotisa na katikati ya mabele awa nakotisa po ani tepe na libolo na lisoko nakotisa partout nga nakotisa so bazoteka ndimaka ya poto yaka baconseil mpo na nalingi bino nde mingi nde molinga defa nalekaka boye mpo na koexplike parce que defa emo borefeke bolalaka nde nga nazalaka na mpo na kolamusa bino moko bosongaka na esprit eloba ve nanga matu idole na kati ya Suède petite nanga fa emo olamusa bon emo babungaka outa mosala boye olembi na bebe je suis fatigué ya nini nabalaka na ye nalongo yo na Afrique na memi na poto akobanga je suis fatigué poko mozwa mboko moza salo banga je suis fatigué bebe te ifo koyebaka outi mosala wiki moteur ope mezali ifo kokoso mbala 5 pesa bapapa bapapa bino mpe boyebaka kosiba biso basi ifo koyebaka kokomisa mpe biso basi na place na biso soki oyo defamolekeno soki mpe ozoyeba kosiba mwasi te mwasi akomanke yo omonaka na nzela bwasona nini to ayebi kosiba mwasi te ngampelaka na kojifle otambata posoyebi osiba te mbamosusu bosiba mwasi te soki ba kosiba biso basi so basi tolinga mingi molekata ere ekota moza toyoka mabu wana etolinga bongo vi kaka yango wana vi kaka yango oyo bamisila biso kongo bayemba vi kaka yango wana kotobi yeba kosiba mwasi yeba kolengela mwasi ozwi mwasi olingi ozwaka bakitiete bakodia na mike respecte mama mpe ya ndako bapapa na biso po respecte bamama biso ya ndako yango mwa defa bakoma mutu likolo badivorce na poto trop de divorce bolingi tro kolinga mpe bana mike na Afrique yango moni mama mpe amoni esimbika be non divorce mpona bacomportement ya bino bapapa bo respecte bamama ya ndako bamama mpe bo respecte bapapa ya ndako baza mibali na bino eza facile te moba alongolo na Afrique amemo na poto apres okoma kobalukela ye non eza digne te bo changer ba comportement na bino bana ya poto eza bien te bapapa na bamama bovanda na babasi na bino bien bo changer ba comportement na bino Roméo Canor tokomi na minute comme parce que mimi tokomi koshite bana poto bo continuer ka toujours na kosabone na chaîne na bino sur la Congo TV ba otu bana posa na nga grâce Ballon d'Or nous na ngeza na ba télévision na bino bokoma bobenga ba commentaire na bino esala nga bien moi kofinga na bino kofinga nga esala nga bien ematanga makasi ba otu balinga nga te otu bafinga nga na ba commentaire na bino makasi nga grâce na trop fanatique na bino bo continuer ka kofinga bo continuer ba critique na suko esa nga suko bien nataka na lela bino mingi lela bino trop merci beaucoup balobi fana pesa yanga bino papa nanga bali papa mo Jérémy Kizaba mimi ka yetela kaka papa ya bana Carlos mwana papa na bientôt venanga matu idole babi cross mon pu venanga junior mutuka junior kila bags Patrick Beckham Peter Mutumos babi oyo yangai babi mosa pembe lisusu talaka prince babi nzamba bamama oleki bango tu na maquillage parce que yo nde omakiaka kitoko yo nzamba bamama umena place ozali babi kala minute tozwa suppose tozela suppose wana talaka yo yo nzamba bamama ti talaka yo place ozali oui merci beaucoup tokomi na suka ba tout talaka chaîne kaka babi liso ya Congo TV bo s'abonner massivement beaucoup ça la jamais de balobi bo s'abonner toujours na chaîne na bino liso ya Congo TV balobi tout oyo na boyi kosala ya émission oyo ezoya na kotika parce que il faut na lakisa ndana prometaki meke na longa bilamba sona longote na émission oyo ezoya na kokata forme il faut que mon ati on a grâce Ballon d'Or la rare oui mini à la prochaine na tibo yenyo la chini ya lishu pona yiko no bela matoyi te na yiko no bela jono te na yiko no bela minu te mais na yiko no bela eloko esola kangana yo to mona eloko eloko yango za nini
ezani lisu ya Congo TV balobi ba chaîne nyonso kala mingi te ezokoma ba chaîne ya mbwa chaîne ezotikala ya solo oyo bato bakobanda kotala ezani lisu ya Congo TV lisu ya Congo TV lisu ya Congo TV you want my chaîne lisu ya Congo TV you want my image balobi image ya qualité ba comédie ya qualité ba divertissement ya qualité ba information ya qualité balobi ya nani ya yebo bosi les plus génies de RDC mwana suka ya ba nyonso ya ba site marqué ya ba wani ko les hommes matate o ya yezo mata balobi Romeo Kanoruye le boss Romeo Kanoruye moni asina na bebinu ya mingi ondi wale sika ba moni ya yebo 13 millions alors bon s'abonner massivement dans le pays bon s'abonner très simple gratuitement la carte est ici à Congo TV